coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, deux minutes. Bogard. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté hmm. Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. L'idée sur Napodou. Cathy Yembe, Gertrude de bronze. L'idée sur Napodou. Étoile brillante Myrna London, Sabrina Kapinga. Osopie. Ale ndeko ya mwasi yaka, naza na motuna ndeko, nalingi natuna yo eh, esi bakata yo bilamba na bitumba esi bafiba yo mbongo na banki eh, esi bamatela yo nzete ya manga eh, esi babeta yo katre kuna bitumba esi bafibisa yo mokuwa ya makoso esi bakotisa yo mosapi na lisu okay. Glody ya Wedi. Awa toza eza entre Marcadier Poissonnier na métro Château Rouge en face ya magasin Carrefour Market. Manicole, oui. okomi ce soir Oui, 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 tokomi awa na Château Rouge awa na face ya Carrefour banda kala oyebi te toza na presque un mois awa awa voilà awa toza awa tozoteka ya anglo e anita exotique awa toza donc soki ozwi ba soki oye awa prix na biso eza na se koleka ba exotique tout awa na Château Rouge donc tozoteka vente en gros et en détail soki osombi meme carton moko tozoteka kaka na ndenge ya gros donc ba prix oyo eza awa rien à dire donc ba écart ya molai soki tozoteka biloko ya mboka biloko ya bien ya bio donc soki oye awa tokos nalobi na yo ntina ye awa ah, napesaka mbongo na bapaya osalaki erreur nga nakoma kaka awa naza na monene awa toza yango nde makambo kongo eye na poto bandeko bana monde entier kongo eye na poto kaka wana chateau rouge bato baza na exotique bauti baprovince bauti bamboka mosusu boya kosapprovisionne mpo baprix yango oyo bonjour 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 pesa code papa Mais papa, JB Service ezofungama partout dans le monde, tozokende Canada, États-Unis, partout même à Londres, bazela biso kala mingi te JB Service ezokoma na service na bango nyonso voilà. Nabenga mwana eh? Mpo nayebi ke habitude Sami ayebi ke JB Service eza na réel mais bino bozoka prendre kaka ekomi na Paris. Awa na biso na Bretagne awa toza nango na Nantes, toza nango na Pontivy, toza nango na Saint-Brieuc, toza nango na Loudéac. toa nango na Angers na balema sikoyo afongoli mosusu na Paris. Bamboka ebele boye JB Service boza makambo bana poto bana mokili mobimba partout dans le monde adresse eza moko na JB Service Saint Thérèse na Chili station Saint Thérèse na nsima nango en face en face de la police kuna bakangi bato awa yo okangi koli JB Service ayuna Babidon Congo promo. Rafi Ngindu nde. Raf. Eh, ngindo eh, Congo promo. Merci naza pena fier na Congo promo eza site oyo pena no number one donc site oyo pena ya ba intellectuel. Boss Rav Ngindu en tout cas napesi vraiment bambote. Rav Ngindu le présentateur la force qui attire Congo promo. Congo bokotosa na force militaire na Congo promo. Congo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais, ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Bonjour très chers internautes, bienvenue dans votre grande émission que vous aimez beaucoup, la seule émission qui vous donne les news, l'actualité, c'est ça Babango avec Yves, Ipan, Tos, directeur des efforts. La avec la série continue toujours dans votre site Congo Promo TV avec les boss américains Raph Ngindo et boss à Dallas. Merci à toi, Gianni Célèbre Image Lunda et ainsi que les caméramans vaillants et Raïs Kangi. Merci à toi, euh, Landrine Fongo vrai chéri na kati ya Paris Roland Fongo vrai chéri na kati ya Paris na pesi mbote na bandeko nyonso tout bosepelaka na émission na bino et quand merci comme ça toi mauvais ya kati kaba kabango tiko na le chapelle de Genève na bosani te le président Claude Ndombasi le gars nord azotala biso sans oublier le président Mabisi qui a coupé meni wana nazomona Jean Mulumba unité sata de Bruxelles et sans oublier mon vieux ya kati hmm, Dominique Kele ça pour ça Moussakata yo yebi Olampo et merci aussi na vie nanga Guillaume Tiswaka, le président de Congo na États-Unis, na moni maman na biso Emily Nzemba Motema, ya tous peuple ya Mbetolo, maman Likelemba et sans oublier Véronique Wasiala, hein, Véronique Wasianga, en tout cas merci à toi na yo euh, na pesi mbote aussi na pangi de moi à Monica à Cancel Ntunga na Ntunga et c'est que notre maman yo yebi fondation tosunga baveuve na baorphelin Billy Vumuka tokende directement topesa mbote epai ya ndeko na biso tozali pembeni awa pacho rfi maître supérieur parce que kombo ezwi mikolo oyo kaka tokoluka toyeba sikoyo pourquoi maître supérieur e ye moko ya mibengaka mpe yango cristal royal tokoyeba makambo tu na bokasi te toujours ya, ya yo ndeko na biso ya kati ah, cédrik ntango roda roda bebine français de france motema jani lutunadio eneboyisaki no te euh, chris etemo le futur papa na ruben pacho boni santé et puis banka TV eza boni boni. Banka télévision moto danger. Na profiter na pesa bonjour, bonsoir na ba abonné ya Congo promo pe na ba abonné ya site nanga Banka télévision. Na pesi merci beaucoup na ba fidèle oyo ya biso batala biso Nadine Ekila, chez Dantambwe, César Loboko, maman maman na biso la grande dame de Switzerland Nadine Fuji Mutema na Manuela napesi ba bote ebele euh, la marraine Angèle Moulanga centrale atala biso na mama na biso la grande dame de dame chez Dantambwe balobi Dantambwe wapi bolingo ah tozalani kala mingi te na bakina chez Dantambwe ah napesi ye mbote Esther Ziza na Manchester Yvonne Kongolo na Manchester Black okwa Yvonne Kongolo moto aleki aza te Bijou Muleba na London Euh, c'est bon, hein? c'est bon. Voilà. Mm. Merci et gars, merci na profiter pe na pesa na ndeko na biso ya Kati Jean-Jacques Dome Motema maman na biso Lydie Dome première dame de Londres et sans oublier JB Service José Baila agence si to pesa ba plan pour kuna assurance ezali pe comment. Pacho mwana mutegeta toto mono une grande émission avec JB Mpiana yebisa biso déroulement ya émission ndenge nini. Malgré tout monaki mwa moke mais il paraît aussi euh, que na kati ya émission wana euh, bokutanaki na Karine na kati pembeni bovandi Pacho système kaka ya bakara na ndeko ne Karine bozalaki ne mpe héritier Watanabe. Bon, ngai nazopesa beaucoup de félicitations na souverain premier Fuluzi puissance moto pamba JB Mpiana aujourd'hui tout le monde est d'accord na Wenge BCBG parce que euh, sans album ok c'est un gaz un charisme ba musicien en bonne, euh, bonne santé bakara danger ali bata bien bazoya ok c'est solola ba voyage ezoya mbula bangola ba états-unis ba canada ba côte d'ivoire wenge eza na gaz bcbg ya papa chéri eh, ngai rfi papa chéri ya na ngai nakendaki kotala mosala kitoko oyo azosala oyo azoservi bana mboka nabai nakotika mokolo ndenge wana te fona soutenir balle de match fona soutenir wenge bcbg mpo yango eza na makambo nakendaki namoni makambo kitoko bazoyemba musique toyokaka na disque yango tozoyoka yango na live nasati venaki non ah, ve na ngai ag fafa longa l'homme le très important na eva chimanga na san francisco Makambo tosololaki yango mpenza wenge tosolola po scandale rep plein musique ya soin chorégraphie ya propre danse ya mikolo oyo ale mokolo yamba ozomonaka biloko ezobinisa mokili ezosepela nakotika biloko ya ndenge wana te fona soutenir makambo mpasi makambo eza. Okomi soutenir JB Mpiana lelo, tobengi porte parole parce que sango epanzani ndenge wana lokola bozalaki bino na Ken Mpiana na epai ndeko na biso la team Wata, epai Héritier Watanabe. Ntango bokabwani, Héritier ake epai ya Fally Ipupa, plutôt ndeko na biso Ken Mpiana ake epai ya Fally Ipupa. Yo okende ba Ferre Gola, mais Ferre Gola asali refus yango, yo oke epai JB Mpiana. Koya na baquestion ndenge wana te. Ngai nazali journaliste par excellence, naza journaliste d'état. Koyelanga masolo population ebeti babi okendaki kuna basali refus. Est-ce que nga naluka Ferre? Mais pourquoi pas? Ferre, c'est mon frère, aza mwana suka wenge mokula confirme, fo na soutenir ye. Ngai nazo soutenir BCBG, bon chic bon gens bloc au coin. Orchestre eza na makambo oyo asara tire so babi voyage mpe bakendaka barataka te carré. Sikoyo ozoyelanga makambo moko boye, baquestion moko toprépare yango te. Oyo nango apo s'amuser, opesa omise galerie, olingi osambrie. Tozobeta te. Tozobeta, tozobeta masolo oyo population selo bainformation na beti ke okendaki ndenge wana parce que ntango bokabwani ndeko na yo, yobi te ngai nakende koto kuna Ken Mpiana. Nga nayebi ye. Yobi Ken Mpiana? Nayebi ye te. Oh, c'est quoi ça? Ozoyelanga makambo bepola o bato oyo refiti moto ala makambo. Masa na yo bozalaka nini? Nayebi ye te, mais je le connais pas. Pourquoi vous voulez m'obliger? Moi, je le connais pas. Nayebi ye te. Nani yango susu? Aza nani? Nani yango? Nayebi ye te. Wanganaka bien. Nayebi ye te. Nani aza? Nani? Ken mpe na masa na yo, meilleur ami na yo, obeta tolo beloge ebele osala mpona. Nayebi ye te, nayebi ye te. Voilà, lelo tobengaka porte parole ya BCBG, toza kaka ndeko moko ye pembeni mpona kosoutenir papa chéri. Ngai mokulu aza ya na nga, ngai naza leki na ye. Porte parole ya BCBG ya Mosaka international, Roger Nganu carré, directeur du marketing. Ngai mokulu aza yaya, ngai naza leki na ye. Nazo soutenir kaka mosala oyo eza musique ya mondialisation ya sans rature. Orchestre ezosolola, bajournaliste ya propre, makambo tu ya soin ya propre carré. Il y a pas mat, il y a pas photo, la ville est calme. Beta biso lisolo mwa moke parce que tozwaki information bovandi pembeni na ndeko na yo Karine, mais toujours mwa bakara, nani asolisa moninga, nani atala moninga, ezalaki na ndeni. Beta na lisolo yango parce que ngai asepelaka no mpo ozala mwa moto ya bavérité. Pacho maître. Otanga wana, kende koluka, kende koluka bamanike bafivisiwa baswanaka. Nga te, nga naza journaliste d'état prêtre. Kende koluka bato basala bathéâtre, basala bathéâtre. Nayebi ye te, nayebi koma mpe nayoka yango te, nayebi yango te. Kombo nini wana? Nayebi ye te. Aza nani? Mais yo komoboya kaka bato bene nini envers comme ça, komoboya no kaka bato. Je le connais pas, nayebi ye te. Aza nani? Pacho, tocontinue kaka émission, esala bato oyo bazotala biso mpe plaisir parce que ntango Pacho akomoboya beseke mabe eza mwa makasi. Mais tokocontinue kaka émission na biso mpona kolakisa bino kaka ke mwa baquestion eza nango, tokobunda, tokosilisa mpe émission très bien, tranquillement na ndeko so Pacho. Alors lelo Pacho, komona mosala ozosala lelo, bandeko bakomobebisa yango par rapport ya babase oyo ekomobima lelo, bakomokangisa bajournaliste, bakomi koswanisa bajournaliste, leader moko akomosimbisa mpe journaliste téléphone mpo na yo, esala na ndenge na Moi, je vais en parler un peu en général. Mosala tozosala oyo, faut esenga beaucoup de patience, détermination, charisme, se préparer en conséquence, kozala banerf solide, okomonaki Nzambe akofungola baopportunité. Mais aujourd'hui, bandeko na biso mpe bajournaliste ya basi bakomi kosala mabe, bakomi kofinga bato ntina makambo bakofinga te. Moni mosala oyo, nous sommes d'éducateur de masse. Moto mpena azwi temps na ye, asombi abonnement, afongoli wifi, afandi na bana, bazotala ye, bando finga, bakotala liboso mibale ya misa, bakokima. Tala kaka mama biso, mama Pauline Lumumba na Élysée Madiam, la grande dame de l'Europe, la patronne, na papa na biso Mabanza Piqué na Suisse, bafandi na palais, batalaka epaci oyo efe azocrache babobar. Mais moto aza aventurier, e bamoni kozosolola lokola papa chéri. Omote bato carré, omote osalanga émission, omote na carré, omote na carré, na carré mpe na carré te. Mais obiki bato bayebi yo masolo na mopao. Yokana te, nabi osala. Tozokende. Na carré. Oza carré. Carré. Mbati ya bien ya tissu ya kitoko, taille, chemise aussi sur taille. Toboyi yango te. Mais tobetana masolo carré. Carré ndongo carré. Lelo bato bayebi yo na grand mopao Koffi Olomide. Okimi Koffi Olomide directement okokoma pa JB Mpiana. Pesa biso na raison valable. Ah. TV, faut TV sepela. Mokili sepela. Il y a rien dit. C'est l'homme qui a peur. Ici c'est pas pareil. BCBG, il y a la vie. Il y a sans rati, sans polémique, sans aventure, sans haut, cracher baratir. Ezo solo là. Mokili pe ezo ganga. Omote ke mokolo azogangisa mokili. Pacho yo bazogangisa mokili. Na minute oyo keso eza na gaz ya BCBG. Na 4e génération, c'est BCBG. BCBG tobimisa badisque te ya sela so 7 ans 8 ans comme ça. Eh, bato balembi na bango bafanatike mosusu batiki, mais yo ozokumisa BCBG lelo. Pacho. Eza erreur te ozosala. Oh. Yves Pam, omoni ke bino bokoma musicien. Eh, mais nazotuna oyo eza erreur te, natuni, c'est une question, il faut me répondre. Mais nabi Michael Jackson tabeta eloko moko pile pile beta ba 20 te ya succès. BCBG elingi nango soki abeta musique moko ebeti kaka na matanga après succès esili non. BCBG beta musique intelligent pe musique avenir. Soki abeti eloko te 10 ans 15 ans 20 ans efandi na tempo. Na fête moto azobina azosepela. Banzembo loko bazali au Congo. Ba Aminata Sila. Aminata m'a dit sans toi et combien fragile nokola bombo ya ndunda. Ah, ebale kabolinga na yo. Nakomi kokatisa na singa ya suki eh eh. Lokola naluki Aminata mondre secret. Ah, mukula fandi wana. Jidel afandi wana. Ah, Kibes Rio afandi na ke. Mukula azoyemba. Papa yo, yo sepela te. Bon, ye tokende sikoyo na, na animation fiza aza wana janta tozwi jidol bazoyemba nde basheri bazosepela tozwi lokola musicien oyo so azoyemba bazolela didi kalombo elengi bamisien bayebana ya, ya sans kofinga mukulu nabi ya mukulu soka album ya mukulu ebeta avec bêtise te mukulu akretchaka mutu te abetaka musique ya sans bêtise animation nde ezalaka oh. nayebisi yo carré mais oyoki bafanatike ya ozalaki pipe te ya Koffi Olomide okota na palais ya Koffi Olomide ipe pam kona mama salite te wana mama salite mama salite nabi omoni na minute oyo ba journaliste ya basi bibengi bomipesa valeur botika kofinganaka bomofinga mabe kolakisa concurrence ya mibali mibali yango mpe bozolakisa bango bape bape na lar te bozokitisa famille na bino bozala uni bozala mpe na respect ya parent bofinga baparent ma basalite tout ça okisa mpe famille na bino neti nga pacho refika na minute oko émission tina losala ko ya saratire nakopesa so bato gaz te ke napesa gaz ke naya korépondre motu moko nyangala kata moko mata te babayi kutu babotano mpe te bayi bana ngo bazalaka bana na yo te oh, bana kitoko baza bana nga te n'importe quoi wana eza faux débat moto alobaka ngo aza pama motu il a un pomme de tête Ken Piano bengi masa nayebi ye te moto azotangela ngai masa na yo je le connais pas moi voilà to continuer lelo bafanatique ya quartier latin bazosepela vraiment te par rapport makambo oyo oyo osali parce que ozalaki pa Koffi Olomide okokota wana sans audience Pacho RFI akoti na palais na moferi wana lelo otalisi manduki epai ya JB Mpiana ezomona te ke quelque part otoka su conflit wana ye suma makasi JB Mpiana lelo na Koffi Olomide ngai nazosolola carré bavie wana to bavie nanga bambote baexcita na bino mais tozoparle sur la musique intelligent musique ya sans polémique bamisien oyo lelo yo mona te keno papa chéri aboya occuper l'autre là anyafanya banyafanya soselo yo musique intelligente nde eza pa JB oh, mais mokulu te oh musique asara tire ye mo teke mokulu ba asundola musicien wana mosusu ndenge asila anafanya oh musicien na vida po ano vivre la polémique ya mokulu lokola mokulu asuta ye yo mona soki ayoka na susu oh papa chéri moto pamba moto atona na charisme mais sikoyo lelo na bandeko tu baotala biso balobi parce que tozwaki information mpe mwa mosika ndeko na biso euh, pangi de moi amonika cancel 20 va parfum na niveau ya londres ntunga na ntunga abengaki biso abi pacho asali trahison epai ya Koffi Olomide parce que diatila ozwaka te so bobeti na vie masolo ogangi mosisi mongongo mongongo ekawuki yo ntango mosusu oleki na pale okende ozwa mwa tweke twengina ozwi te mais pacho na nsima amileli mais keni mpe na ntango akokendeke to boye. Akepa Fally Ipupa batieli ye mwa tour ya kano, basakani na kano rapide na mai, mais yo babi Koffi Olomide okipe tango okipa JB Mpiana. Te nga na patron. Grosse affaire big deal. Pacho RFI, acteur ya film. Nga ba 100 ba 500 ba 1000 eloko te. Naza na dispute. So na automatique. Eza ko. Nana deux comptes ngai. Ya bana na nga. Yo mona ba téléphone eza combien eza na combien? Oh. Oya combien? Keba bato ya poto baotinda susu te. Oza na ba compte te baotinda, batinda te point. Baotinda. Batinda te point. Botinda ale na eloko te mais aloba le kaka yala. Oh, naza eloko te ndeni. Naza eloko. Babakiselako kaka. Au compte à bana nga. Ouais, pour Crédit Banque. Bah ouais, bah ouais, bah ouais. C'est pour mes enfants. Et moi aussi, j'ai un carte visa international. Ça. Voilà. T'es imbécile, hein? Nam combien déjà la carte Ah. Problème. Combien Combien ils ont na bien. Wana ezali kaka ekoyede na mwa ciment ekoyede ta mwa minerval ya bana esengaki nake nabimisi mwa 200 300 natiki kuna mpo nayebi eloko na kosala. Voilà. Mais obike lelo polémique mo ebimisi mwa makasi. Werrason akomi lelo na ndeko na biso Fally Ipupa et aussi eh, toki JB Mpiana a récupéré Héritier Watanabe. Makambo tozoyoka ya solo et au featuring vous salema plus tard et Héritier Watanabe akomi na Héritier Watanabe comme plus petit. Naza informé wana, naza informé te. Yo mwa boyaka bato kaka. Te naza informé te. Nani nani mpe nani mokulu ayebisi nga makambo wana te. Mokulu ayebisa yo, mokulu ayebisa yo. Oh mais faut nga faut nayeba te. Non non naza naza na nini na naza na composition. Il faut nayeba so boss ayebisi ngai euh mwana mutegeta RFI solola la sololi. Soki soki mokulu alobi choix na relation wana na Héritier Watanabe yo selon yo avis na yo ekozala nini? Héritier aza ndeko na nga totikali kaka kindeko te ye aza na bato oyo achoisisa basalelaki babiloko na ye c'est tout moi atikali kaka fois soki moto atake nga na korépondre moto wana te nayebi na cadre ya JB mpe na relation bakola mokolo wana ata wana te mokolo yo ozomona mokolo yo omona moninga na wa patron wana patron de boss de boss yo omona nani Héritier esimba te nayebi na nga te boso moto aye na ndula mokulu nako moto mokulu bili kutu bayaka te yo omona mokulu wana patron papa chéri charismatique yo ozwa ndenge yo ozwa omona ndenge ipupam solola bien te voilà yo yo oyebaka te yo cracha okona ofume papa mosaka osolola fo osolola fo 21 ans ndenge azokende te btbg mona fo na ndenge nini tosala mosala ye topesi sango ndeko akende te nabenga yo nakojenga na mpo basolola oza mwa tueke bapesa eloko te bapesa mwa tueke kojenga nako tiko ndenge wana international ndenge nayebi kojenga tozangi eloko te tozali na Alain Ndele azali nga moto tozali na Alain Ndele Alain Ndele aza nani parce que RFA fandi yo tonga Alain Ndele aza nani o pacho RFI droite toza mosaka aza wana patron président apia te mwa eloko te tika tika kocrache baratire wana tozwa eloko te à chaque fois soki tosala émission na Roger Ngando apesaka cueke mais wana mpena je vous dis la vérité tozwaka eloko te mais tokosala no filme papa mosaka non te tofilme papa te tofilme aveni mobimba na bandeko na ye basolola basepela mpona voyage mais mabe eleka ke mais tokobongisa wana eza famille na biso mabe peut-être mosusu amonaki ndenge papa alobaki aya lisusu te atikala na États-Unis mais très bientôt là tokobongisa ndeko na biso mosaka wana aza mpena président ngai kuna bengaki ndenge wana parce que tant toyaka pa ndeko na biso fiso esai tozwa temps ya kosolola na Blanchard Mosaka mais tokoluka tokobongisa biso nango blème te voilà lelo Pacho RFI problème oyo eza makasi Daniel Safu na ndeko na yo Zakari Bababaswe nayebi te problème wana yo ozomona nano ndenge nini il faut koeviter atanga bakombo bato wana te moi parle moi de Kimbuta là je suis d'accord kotanga nga bato papa wana te Kimbuta ville ya salite ozomona te bete so masolo ya Kimbuta ville yango ya salite yo moni kitesa yango yo mona oyo eza moninga na yo oyo Kimbuta asali bozondime te bolinga kati ya moto bondima ye Kimbuta esali ayeli bino babisi bakamion mona yango te babisi ekufi ebele ekufi ebele jusque là tozoyeba te soki tosala nini yo yo waso mosaka ta andeka Kimbuta sikoyo yo oboma Kimbuta moko aventure est-ce koloba vérité fo nabomaka biloko pamba wana biloko pamba bakesa mine pola oyo azoganga ala koma gouverneur ya osala nini ya osala nini boniko awa mapapa biloko ya salite wana bango ya nango ya salite tika biloko wana buzoba Kimbuta aprêtre azala azala na mbongo avant azala gouverneur asala koma avant azala gouverneur bomone nani JB ayemba ye losome André Kimbuta na année nini? Ese bayuma na tu bazalaki ma bayuma eh, omona yuma moko abimi boye non nga nakoma gouverneur yo oaventurier olangwe whisky noir cigare eh, yo moko okotokona kogere na foyer na yo te okoma gouverneur yo mona gouverneur ezali pala kwanga eh, bamosusu basala badese balimwe wana aza grand journaliste ayebani star lelo ayebani atande ya gouverneur azali gouverneur d'état. Il n'est pas nommé, il est élu par des élections. Il est charismatique, social. Il est pas au Bunda ozaleli, eza blème. Papa, topesa ata na temps. Tango ezalaki mbuta, ya fana wana. Okuti mwa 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 mini bigable azo kogérer te bongo ya kogérer mwa kimbuta afinga pe kimbuta. Aye mpoli ya mutu wana. Koyelanga bakombo bato bata papa mbala te. Abata papa. Est-ce que lelo soki opesa conseil nini? Na conseil na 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 nani? Nayebi ye. Honorable. Aza nani? Honorable. Dis, le moi, comment dit, dit, arrêtez-moi avec cette pareille. Moi, je parle de Kimbuta, là, tu vas raconter n'importe quoi. C'est quoi ça? Voilà. Et le Otali, moto oyo oboyaka mingi Matata Ponyo, premier ministre oyo azalaki nga naboyaka ye te, oloba asala mosala bien te, oloba asala mosala bien te. Institution, mais un individu Matata, différencier ba question. Bon, institution oyo boya boya nde nakumisa institution. Te, tobeta masolo bien te, Pacho. Quelle institution? Tobeti masolo oyo par rapport ya to na Congo oyo lelo. Ntango Matata Mpona azalaki, dollar ezalaki na niveau ya 9000 et quelques comme ça, lelo tona 17 000. Sikoyo yo oboyaka Matata ya Mpono par rapport ya nini? Oyo biso toyeba question. Yokana, yokana, mpesi nga nafandi bakombo toyela nga wana so Matata wana kende oluki na bakindo kuna. Ici nous sommes à Kinshasa, tunanga makambo ya Kinshasa to to évoluer. Kimbuta, aujourd'hui il est devenu docteur avec distinction. Combien de pourcentage? 85 à distinguer. Scandale na Maroc, ça le ganga faut que diction français. Docteur à bientôt, université Kimbuta fin mission. Kola mama papa mbana te awa ta papa mama mama papa mba. Kimbuta, il est populaire, crédible, à parcours ya kitoko, fin mission. Mais le temps oyo baboyaka ye, bato mosusu bazala konie. Oyo bazoboya balongwa di, ata bafingeli yo ti lobi toza kuna te di ye azo avance aumela. Voilà, tomoma na suka émission na biso. Pacho, un mot na bandeko mosusu baotala biso. Qu'est ce qu'on peut redire comme message phare pour que tokaba na yo, Pacho RFI mwana moteketa? Nayebi wana kanda danger osakana te, mais te na kanda te, nazosa bato na molongo oyo ezali big deal, grosse affaire, black au coin, solola basolola yo. Ah, il y a rien dit, c'est l'homme qui a peur. Ici c'est pas pareil quoi, il y a rien à face, c'est maïs carré, check check. RFI azosolola, nakosolola toujours. Est ce que bosololi bien na papa chéri? Wana ya na ngai te. Bongo mama ya na leke etali bino wana yaya. Parce que pas Kofi oleli déjà mamalare, est ce que kuna papa nanga, moi je parle de bese, nalingi polémique te. Oyakoluka nga na compte ya BCBG ndenge nasalaki émission na mokulu, ndenge nazo défendre mokulu, ndenge na défendre BCBG. Tika nga nasolola oyo akofinga mokulu. 12 heures, 12 heures, na répondre. Attaché de presse. Ezala oza nani, j'attaque. Jusqu'à la maison. Tobengo attaché. Te, nazali lega mokulu carré. Mais soki bataki quelque part ekobesa mpe barelation na yo na bajournaliste mosusu na bamisien. Journaliste ya bino ya nzala oyo abaventure. Na baleader mosusu alors? Quel leader? Nga mona nga aleki baleader. Osala émission na tala banombre de vie salaki osala baleader so bongo batalama koleka nga. Nga na Pacho RFI. JB asololaka te na Kofi Olomide, asololaka bien te na bamisie ebele, asololaka bien te na Kingandi. Sikoyo ntango Pacho akomi moto ya JB Mpiana, ozomona teke lobi, nayebi te. Ivi Pam. Nayebi te. Ivi Pam, oza mayele, namoni ozokende na baje moko asali te. Oyo koluka nga mpo nasalaki émission na mokulu tuna makambo ya BCBG ezo évolue ndenge nini. Sikoyo bino obetanga soma masolo moko mpona loba mabe mpo via yinanga kote kuna te. Tika via pema lelo nakumisa BCBG fa mission. Bayalanga bagbaya sama te, bafai na bandako baotala, bayala nanga bayeme esalo bamire konde caviar na bayilanda baotala baémission, bamoni elefa solonga ba BCBG banandi lekila Mamadou Bula diamant verse bafafa longa ag na London, bafandi bapalais baotala, bamona RFI abandi oclashe balati on n'importe quoi. Tuna biloko eza utile, mokili esolola carré. Voilà, kombo na ngai nabosanama moke, maître supérieur. Toyebi ezalaka koto mosusu, toyebi leader moko ya mboka na biso, Héritier Watanabe, babengaki maître supérieur. Yo ozwi kombo na wapi? Nazali maître supérieur ya kijournaliste. Kaka mikolo nde ozwi yango? Papa, nazali ntonise. Telabi ozwi yango mikolo nde napesi yo to mipesi yo moko, toyeba te papa. Ebe pam. Bakestion nango ozoboya pa nayebi kombo oyo Cristal, Cristal Royal, toyebi yango depuis kala ezalaka. Bakombo oyo obengaka biso bakombo ebele toyebi ya Pacho, mais maître supérieur toyebi ya mikolo. Nayebi eh, yo ko nani omibengaka maréchal, ona apesi yoki maréchal, okofanda mpe nguya moko ekiti be pan yango efandi ti carré ya sara ti nga na makambo na blende koyela nga bacomposition ya salite te, okozwela nga kote nini? Bino bozoluka bomona nga te, nga nazomona bino. Oh. Asinga Matadi Kibala na yo. Matadi Kibala, nga na mutu na ye te. Wana aza mutu na nga, nasalaki na émission, nafulaka ye makambo ya kimbuta eleka eleka, déjà c'est déjà passé. Maintenant fulama yo, fula. Papa, ngam yo oyebi eka so faire abord eza nga, soki Matadi bamona na TV eza ngai, aza na konta yango. Mais soki aloba bato tu basala bango émission, esimisa bango bagwasaka yo mpe mwa. Asala ni marketing na ye mwa wana eza fente ya mafuba o. Voilà, ça c'est bien. Eh gars, merci tokopesa na Jani célèbre image Luanda, alotala biso Lunda, hein. Donc merci na Raïs Kangi le super pour quand même le vrai RDC. Mbote opesa pa banani et puis numéro de téléphone et ça la plaisir na bando watala biso pour que ba benga ba encouragement ka ndeza ka pacho RFI. Mwana muteketa maître supérieur. Ouais. Mbote belé. Ah, na Père John Mayengele makambo le padre. Mbote belé. Évêque. Maman na biso central Angèle Moulanga batuna batosa te bango banani, c'est pas pareil. Carré. Marcel Nyemboy en direct des États-Unis. Sola ba sola Marcel Nyemboy yo yebi entrepreneur. Yo fin. Mbote belé. Eh, na Remy Katumba double ingénieur motema mama Flavie Katumba na Manchester. Esther Ziza motema ya Marco Zico. Mama Bonheur. Ah. Mama Bonheur, Nadine Fuji, motema na Manuela, papa Kaki oza wapi? Carré. Solola. Ah, Diamant Verse. A bientôt album Mosenge ya César Loboko, nana koloba. Carré. Ekangi mboka. Facebook na ngai yango wana. Pacho RFI, gentil gentil. Lukanga to solola. WhatsApp plus 243 89 53 48 057. Yango wana solola solola plus 243 81 05 09. Papi Masita Masitol. Guy Mapendo na Rotterdam. Ya Guy Mapendo ebisa Jenny Fimbo featuring ye na Alain Mpela lele yango mabe. Carré. Hein? Pauline Lumumba. Hein? Motema ya Piqué Mabanza. Ke Moussa l'international yonde blague au coin carré. Sololi kitoko carré. Gauthier mascotte. Ah, ba mbote. Seguin mignon maniata la nyata Maître Richard na BCBG na koloba. Maître Nzapa. Saki. Tipi mon kende Damien. Ah, Bologna Patrick, l'honorable, la ville est calme. Mama Yvette Kimbuta, motema ya Osomé le Bogard tout le gouverneur, le grand Sampel, le grand docteur. Godard Mutemona le dirigeant. Force. Rrr. Yango wana. Ah, bo s'abonner bien la Banca Télévision. Boule propre. Banca Télévision Makambo. Site na ngai. Force. Check. Voilà. Merci, c'était la Pacho RFI, moi, Muteketa, papa gentil, gentil, maître supérieur. Et Lelo, aboyine, maman, belé, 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 aboy, ba question, belé, belé, de tout nier. Abombo, il y a une polémique, mais quand même, critique, critique, moi, mon ça lui plaisir, na René Abiri. Hein, balobi talaka ye mwana mobali ya mbanga ebele. En tout cas merci aussi na Véronique, Véronique Wasianga aotala biso depuis Parigo. Merci comme ça toi José Baïla Juve service. Merci na ndeko na biso azotala biso depuis Paris, Christelle Libabi vrai chérie. Donc en tout cas merci aussi na Roland Fongo ya Fiston Luyeye. En tout cas tous toujours ensemble. Merci aussi na ndeko na biso Chris Temo le futur papa na Ruben, sans oublier Cédric Ntango Roda Roda bébé mineur français de France motema Tchanu Tuna do na mon niveau na kati Kaba Kabango Tchiko na les champions de Genève, sans oublier ya Kati aussi mon vieux Yoyebi 100% Musagata Olampo Dominique Kele vrai moto ya kati oyo asalaka ebele. En tout cas na motema na yo ozalaka kaka yo. Et merci aussi na mama monsieur Milinte ma motema tous pepele ya mbetolo mama Likelemba na bosani yo te, pangi de moi à Monica a cancel tunga na tunga Billy Vumuka fondation to sunga ba veuve na orphelin Jean-Jacques Deme motema mama na biso Lydie Deme la première dame de Londres, et sans oublier Jean Moulumba une tête de Bruxelles. Merci, on se retrouve prochainement si Dieu nous prête vie. Merci, bye bye.